Sango ya malamu. Bonne nouvelle. Nzambe apesi yo mukanda. Yesu Masiya apesi yo mukanda. Ozali kolela pona mukanda butu pe moi. Onyongami mingi pona mukanda. Bando ya poto ozoka mukanda te. Soki okwe kati ya message oyo. Zali réponse ya Yesu Masiya apesi yo. Nzambe alobi mutu nyonso tu akokwa na kati ya video oyo mukanda na ya kozwa yango. Soki message oyo zali pona yo. Aimer, partager, pe koma na yambi mukanda na ngai. Nzambe apesi yo mukanda. Partager. Comment j'accepte? J'accepte le message. Nandimi message. Na yambi mukanda na ngai. Na yambi résidence na ngai. Na yambi passeport na ngai. Na yambi mukanda na ngai. Nzambe apesi yo mukanda. Nzambe apesi yo mukanda. Nzambe Yesu Masiya, Yesu Kristo apesi yo mukanda. Soki okwela kati ya video oyo, nizali signe que Nzambe a exaucé ba prière na yo. Nazali ange de l'Éternel. Nazali prophétesse clairvoyante de l'Éternel. Mutu nyonso tute akokwa na video oyo. Mais message oyo zali pona mutu nyonso tute. Mutu oyo azala problème ya mukanda. Message zali pona ye. Tia j'aime. Dans un côté j'aime. Zali signe ya acceptation. Zali signe que ndimi. Comment la message? J'attire le papier. J'attire mes dossiers. J'attire mukanda na ngai. Na bendi mukanda na ngai. Je reçois. Na yami mukanda na ngai. Na yami mukanda na nga. Na ndimi message. Na ndimi message. Pe na zu mukanda na ngai. Na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe Yesu Masiya a réglé ba problème ya mukanda na yo. Mukanda na yo zaki bloqué. Ba bloqué kengo spirituellement et pas ba ennemi na yo. Et pas ba nguna na yo. Mais Nzambe a libéré mukanda na yo. Comment? Nzambe merci. Comment? Nzambe merci. Parce que Nzambe azo pesa mukanda. Nzambe alobi na ngai na biso yo a libéré mukanda na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Soki message oyo ezali ya yo. Soki ondimi message oyo. Komela ngai je reçois na ndimi na yami mukanda na kombo na makila na Yesu pe na kombo na Yesu Kristo. Partagez, aimez et abonne-toi. Abonne-toi pour zoka ba message ya fortification. Pour zoka ba réponse ya ba demande na yo. O senga kanzambe. Nzambe azana plusieurs façons ya ko répondre mutu. Nzambe azana ndenge belé ya ko répondre na ba prière. Soko ko na message o ezali réponse ya ba prière na yo. Nazomona mwana mobali moko na kati ya ndako. Azolela pona mukanda. Aumeli. Bana vanaki mukanda ezoya te. Nzambe alobi na ngai ezali ta na yo. Mukanda na yo eseye. Mukanda na yo eseye. Mukanda na yo eseye. Mukanda na yo eseye. Oh bozomona eza emerbi te. Eza l'ange de l'Éternel. Eza l'ange de l'Éternel o aza na kati ya emerbi. Eza l'ange de l'Éternel mutu aza na kati ya emerbi. Nde azopesa message oyo. Nzambe alobi mukanda na yo eye. Comment je reçois? Comment je reçois? Comment je reçois? Tia j'aime. Tia j'aime. Et partagez dans mokili mobimba. Nzambe ya pambola yo na kombo na Yesu Kristo. Après kozo mukanda na yo. Nzambe alobi makambo nyonso tu efungwami pe kokangamaka jamais. Po ozali destiné ya kosepela na vie na yo. Nzambe alobi mukanda na yo ye. Soko zi mukanda na yo yoka message prophétique. Oyo koya na sima ya mukanda na yo. Nzambe akopesa yo musala ya malamu. Yesu Masiya alobi stabilité na vie na yo. Azoke no kovandi stable na musala. Na kati ya musala yo kozwa. Okolingama makasi po kozala respecter pe considérer. Bakofuta yo mbongo ya malamu. Po koumela na kati ya musala wana. Okodominer na kati ya musala wana. Bato bako respecter pe bakolinga na kati ya musala wana. Okozwa contrat ya musala. Nazomona contrat. Okozwa contrat ya musala. Musala na komemela yo bonheur, connaissance, respect. Musala wana komema musika. Nzambe alobi apesi yo musala. Après kozwa mukanda ezali musala na de fungwami. Après
musala na yo efungwami, nzambe apesi yo mwasi ya malamu to mobali ya malamu. Okobota, okosala libota pe famille na yo. Nzambe akopambola yo na libala na yo. Wana ezali message pona mwana nzambe nyonso tu akoyi na kati ya message oyo. Soki ozali célibataire, après musala wana okozwa libala, okozwa libala ya kitoko, mwasi ya kitoko to pe mobali ya kitoko nzambe akopesa yo. Soki ke deja obala na Congo to wapi na soki deja obala na Afrique, oyaki po bengisa bana na yo na mwasi na yo to mobali na bana, yeba ke dossier za accepté. Nzambe alobi na travers musolo kozwa ekofungola banzela ya ba voyage. Mobali na yo to mwasi na yo to bana na yo bakolanda yo pe bakozana kimia, bokozana kimia. Soki message oyo ezali pona yo, partagez comment j'accepte, j'attire la positivité, j'accepte le message de l'Éternel. Nandimi message ya Nzambe, nandimi ekombela ngai na yambi message oyo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe alobi lisusu boye akopesa yo mutuka. Soki kokumbaka mutuka te, okobanda kokumba mituka ya ndenge na ndenge. Azokende kopesa mutuka après mukanda na yo. Soki deja okumbaka, azopesa yo mbongo ya kosuma mutuka. Soki na otikala kokumba te yeba ke test na yo deja eza accepté. Okopase examen na yo ya conduire. Okoconduire mutuka esika ozali po kozala stable. Wana ezali message ya Yesu Masia. Comment nandimi, comment na accepter pe partager po message oyo ekomela yo na kombo na Yesu Masia. Nzambe azokende kolongola batu ya mabe pembeni na yo. Eza na kati ya libota na yo, to na kati ya bakamarade na yo, to na connaissance na yo, to na milie na yo. Nzambe azokende kolongola batu ya mabe. Pe azali kotindela yo famille ya sika. Azali kotindela libota ya sika. Azali kotindela yo bakamarade ya sika. Pe batu ya malamu o bakosunga yo bakoedo na makambo ebele. Nzambe alobi azolongola batu ya mabe pembeni na yo. Azotindela batu oyo bakomema musika na ba vision na yo na ba rêve na pe kokisama. Po ete lokumu ya Nzambe ekokisama. Parce que Nzambe aza na plan moko ya kosala na yo. Nzambe aza na projet moko ya malamu alingi asala na yo. Yango azokende kolongola batu ya mabe, azotinda batu ya malamu. Yama message oyo na kombo na Yesu Kristo. Ezali prophétesse ya merbi te, ezali ange ya Nzambe ndaza na kati ya nzoto ya merbi azopesa message oyo. Soki message oyo ezali ya yo, comment nandimi na accepter, j'attire la positivité. Nandimi pe na yambi yango na kombo na Yesu Masia. Nzambe alobi lipamboli na yo ezali koya. Nzambe ayoki kolela na yo, prépare-toi, mibongisama pour recevoir lipamboli na yo. Oleli na secret, oleli na chambre, oleli na salon, leli yo moko mutamuni ma ya miso na te. Secret na yo na Nzambe, oleli mingi po na vie na yo. Nzambe alobi ayoki kolela ma ya miso na yo. Yango aye na message oyo apesa yo yango. Ndima message oyo. Mukanda na yo ezoya. Sepela pe bina pe kumisa Yesu Masia. Po yende mutu apesaka nyonso. Me kasi Nzambe azali kosenga yo eloko moko. Linga Nzambe mingi koleka biloko ya mokili. Soko lingi Nzambe na yo mingi, nyonso ya mokili ekokoma pamba. Okozwa yango lokola maseki. Okozwa yango pamba. Nzambe azala liboso ya nyonso. Koma na lingi yo Nzambe. Na lingi yo Nzambe koleka nyonso. Po na sima na yo okopambolanga. L'or et l'argent appartiennent à l'Éternel. Confie-toi à l'Éternel. Le Seigneur ne peut jamais te déçir. Nzambe alobi. Bina, kumisa Nzambe, sote, kolela lisusu te.